Sekan yon chèche a te di ma sè nan a yon kili, o nan sè moun lili. Men nan tan balo wèk ete mwinda pafo e koufi. So ki yo zan a torche nan yon kaka. So ko zan ma yele go. O zwi yon nan eran a pa, nan kany yo. O te tek. O tay nan elon yon obyon, a o nimero yon nga ite. O tiki, o bomi sou mwinda nan yo. O ye a ka o kany mwinda zan o yote, o moun deko nan moun bali, ka o bomi, yete. Bozo luka, ne yon kaza kon luka nan wana. Men yon zo sa la ni torche nan ke tek. Na tali bi do yo na moni numero yo mwaso yo yangaye ka o kanyeka ta o pesa munda pa o no saponi aye ta o tala boy o na possibility ya tria ko ke oke o yo ya nani yangaye se na ngaye so ko za ni zoba e ke siko zwi mwinda na yo tsafu o pelisi ta o ya yo mwaso na zwa ki ko so ko sala ka to nde a ba ya ko kena mutu musu ba ya ba ya za ki to ngaya ya ngaya ya ngaya za mukuse ya ngaya mulai ya mwosa kopona kopona ebi yo zange ni na mwinda nani basalili ya yo mesoko sali toshe seri yo kaka lilo bana nzambeza li mwinda na makolo na ngai pona mutu nyoso a benefise kasi keba lilo bana nzambeza li pe toshe na via yo moko kaka na sante na yo kaka sali la toshe pona sekre ya découverte ya yo moko kaka seri na ngai eske osa na question wana benefice kasi keba dilo bana nzambe zali pe torche na via yo moko kaka na sante na yo kaka sale la torche pona secret ya découverte ya yo moko kaka c'est na ngai est-ce que osa na question wana question ezate na comprendre ma kamu mito cha kaka te na comprendre penja o comprendre yeah mais j'espère wa diminuer so ba comprendre nini penja o lo ba mele awa comme ça bazwa na yele merci mingi ero pasuka na koyel soka ka ezali ete Jésus Christ est un beau tamaki. J'espère que diminuer, va comprendre ni nous pensons le bas mêlé awa. Comme ça, basse ma yel. Merci mingi. Et nous passons quand la voyelle sera à Ezali été. Jésus Christ est un beau tamaki. Molili est allé dans mon kili. Mais bah mange. Bah ça y est, on a la torche. Torche, toi loin. Ils avaient pointé. Bible le verbe très bien. Ils avaient qui mouinda te. Bah tu vas faire mouinda. Non. Ils avaient qui mouinda te. Pour mouinda, votre nom, c'est pas d'avoir mouinda dans mon kili. Mais on est allé qui moulili. Bah ça y est, torche. Torche pointé, caca boy. Bah. Pointé qui m'a yahoo. Bah zola. Bah, il va manger, tu vois, il va s'en occuper. Bah, mon ami, est-ce que mon ami est toi là? Bon, mon ami torche là, oui. Et ça va. Bisous, tout le monde. Bah, bisous, tout le monde. Ok, bien, on va te donner la bonne langue. Bien, on va te passer une torche. Mais tant que mon ami est bon, on va te faire un peu. Ah, mon ami est. Mais Egypte, le sous, mon lit est arrêté en faveur de la tête. Mais comme ça, il y a un Israël en Egypte. Mais la caille est en Israël. Bible, on vient de la guana. Moi, ezalaki. Na kata Egypte ba. Ndako bibale o ndako Egyptien na numero 5, na numero 6, ndako bona Israel. Mina ndako mwana Israel, mwinda za iko pela. Mwinda mwezo kwa salam. So ki lamp na mtu wa pembeni ba voisin ba Egyptien ba komona. Ezali ka torche pona bino ka rabjiste, bo somba fufu na bino ka bolia ka kabino ka bana Israel. Nzambe tango apesa ka liloba na ina bana ya batu. Ezali mwinda po vivre. O se pesa wawo nyo so linko se pesa, soko lingi. O lingi nyo te boma ya yungo, ya yungo. Me limier na yo, torche na yo, sekre ya yungo ka pona deba tute. Meme mwasi na yo yungo bali, zala na sekre na yo ya molimu, ya yo kaka. Meme mwana, devan papa na yo,
mwasi devant mbali na yo boko yo za na mwinda ya solo kuna ndako na lino kasi toshe sel na ngai ezaka individuel ba tumi mbali ba tamla kana toshe moko te ba to to simba de toshe mwinda boko yo simba kuna boko to yo kana to senga au me toshe za kana poshe mtu ye moko kaka ya mwana bible yo na ko pesa yo di banga eza na secret na code code ya mwana shule yo kama mtu kufunga envelope ama ko tali kombo ya sika zamba na ko pesa ni kombo ya sika me kombo yango mtu mtu kwa libanga na ye ikiwa kwa dekode ya mo toshe sena ngeza kuona santie santie za nzela ya mtu mmoko kaka santie ba kenda kwa kelke pa ba tele magate ba don ebele ba opportunite ebele ba okasyon ebele ba tuwa sobe nga chance na nga imo chance na bibe za lite me opportunite ezali okasyon ezali ba okasyon wana emona aga na toshe individuel moi je vais aller loba mususu ngaye na sisi na na popa leloyo est-ce que mama ani ozana nikamba ko loba toza na kesi musu ya suka ya ko pesa mande kesi est ate kaka ndena sepeli na nani you know po makamu mingi na zako chakate na zui ya molelo oyo na banza oyo ezali meilleur meilleur et puis you know Meilleur par un zame, n'est-ce pas? Oh yes. Après sur révélation. Oh yes. Alors fais-moi verser mon cœur. Mon cœur caca. N'attends pas la gare que tu penses à verser sur combien. Na oyo en tout cas oyo na yeko li atro. Mais au moins tu as un moins de la nature na ngai pas sur que le moins de quoi. Donc oyo zali. Si vous comprenez que moins de. Ha. Mais c'est pas ça mon problème mon dieu. Qui toque mon dieu ma soupe. Il faut vivre na place à ton soupe zali. Bref conclusion à souka yango et maman Annie. Soba mwini kekepaa na mwokili, emu ndimi, azako kima wate masumu, kaluwe keti voko. Okay. Mwondimi, abanga wate masumu te. Mwondimi, pwate seko ndiba na ifaa vivi na wate masumu. Na iglizi, wate masumu bazali, zalana bango. Na site wate masumu bazali, zalana bango. Na libota na wate koko su bazali, zalana bango. Ya mwana waza limie, limie rinyo siko wazali. Limie roo ya nini? Oo ya mwinda. Ya mwinda ya nini? Mwinda. Ya lantern. Ya torche te. Ya torche te. Yomo ndimi foko ndio masumu. Pasi kwa sababu vivre na molili et puis yoko mtaza na lumière et puis lampe batiaka ngopo yese peli sabati nyoso na pembeni. Kasi keba bako mwona yope. Ya mwana mwona akeba mingi mwaza katuchu premia take. Hey. Baza expose. Mzo ako